J'espère que vous allez bien. Moi, ça va par la grâce de Dieu. On se retrouve pour une nouvelle vidéo. Ma routine du soir. Donc, là, on est 16h. Mes enfants ils viennent de réveiller. Bon, tout ça, la sieste est là. Oh, Non, Bon, c'est d'abord mon petit goûter pour Balia. Donc, c'est ça que je voulais partager avec vous. Là, je me présente. Moi, je m'appelle Flore. Je suis mère de sept enfants. Donc, je vis avec cinq à la maison. Je partage ma vie sur YouTube, ma vie des mamans. Je fais des vidéos comme des vlogs, des routines, des halls, cuisine, ménage. Pourquoi pas décoration? Donc, c'est ça que je voulais partager. Avec vous donc je vous laisse avec la vidéo n'a moi musique voilà là les enfants il est toujours à côté de moi il continue il prend son petit goûter moi je prépare déjà donc je prépare d'obrada ma boumangum mon avec bite écoute donc c'est ça je prépare. Donc, mes enfants, ils finit déjà de prendre son petit goûter juste au salon, calmement, et regardent la télé calmement. Moi, je profite de préparer pour, euh, Nassissa Nassis à Colomba, 19h30, bah, il y a pour la 21h, dodo, parce que demain, baokende class sa lebi teko te ku te je prépare lebi tekoteku nzungu nanga naalambela ngo yang wana comme onji legime donc naoti osokola ngo très bien naokata bepise nanga nyonso naotha mbala moko na kati naotika ango etoka makasi vraiment ebela donc bana nanga baliaka ndunda te maicomme pondu balingay pondu nde mingi so ezalaki mpondu balingai baliya pondu mingi donc yango na olamba mabuma angombe na nga na kotokisango ebela très bien mpo bazala na fasilite ya koliango na fufu donc je vousleise avec la video na mwa misikal là wana sikou na, si na chigi blonanga na moto e zo toka donc na na en 19h30 balala la donc e sou kana bango e za 21h er pour na lobby pour ken les classes bilamba na ocha ko teza ba bilamba na bango o oh, ba ko lobby na tongo pou ngal se préparer déjà na boutou pour na lobby e pe sanga moto passer na préparer nylon sous chaussettes chaussures kilote

so naa repasse bilamba mwana amona bacousine nanga bagrande ser nanga baatombolanga babi yango obocha van donc yo kobota mingi ntande ozo repasse bilamba ya mwana lokola mokolo moo boye a wana nazoseka bando aloba nanga obota mingi donc maloba na bino boza baprofete des ayaisa donc ma robe na bino déjà eco ça ma bouti pmini donc ipona bato bato na nga florille bon zan acide bana donc wrap you can donc na za na maman ya cet enfant bana nga mi ba na, na bouti bon en afrique base capable maman donc c'est ça elle bosso a collé déjà na bouteille na za na sa donc ya mibanabotaye nazalaki na 23 as donc cesa si akómi dej na 14 as donc eh, strela na exocé donc na opresente bino oto ya exocé bomona mwna na nga liboso na video e koya na, ko na opresente bino foto ya strela donc cesa si oyo siko nakoti na chambre ya edn naye pe kobongisa bilamba ya edn donc nabongisa no, bilambaezachambreya bilambana e bango ezalakaspare mpona pe epesanga mtcee mamtaak na esik naye sesa si, na e, asisiskkobongisa na, si, bilamba nakita no, monaksala makambo osusu no, so, so. n cesa nazwa pe bilamba na biso na papa aepasaki na, namemag pena chambre na bisonoona

loko aza mwasi ye moko a atikala donc eyeleka tellement makasi nakaboli bango bachambre akalamin te bato batala snap nanga bamonayi tango nasalayi chambre ya bamapasa nasombaki de mbeto ekokana natyaki li moko to li moko to baande ekolala ti tongo mas na miniti oyo aide na lamuka chaque ciq haire ake pona na camera natala bango na camera alamakaa chaque 5 heure ake na chambre ya moningani ake sis apongi pembe na lipasana bazala toujours kole donc bayakibato bakonsel ba, ba, ba ba anga ba, bakonsell yanga ap babaki lokola baza dx sex nakabola bango avant mai nakaboli bango retard nakaboli bango dej na tros ans

l'obinatongo n'a qu'au cours sanda con a parce que je suis fatigué l'obinarse bilamba tellement est le loup il na sous nasu coli bilamba nasali ménage la ba chambre la banroute na bongi si tout propre donc naza trop fatigué dans la salle qui ménage en fond vraiment nanda ko na ba chambre hein? na salon na sala qui té na salon lokana sala et na boutou et la mkaye propre mais boyi ba fandzi, ba na so ba fanzi ba na ba jouer na bango ba simbi simbi mais ça est comme vraiment

Et ça, la maman, c'est ça, la maman, quand donc n'a évité pourquoi on a l'inga attendons ça. N'a couté, oui, c'est nga Il a toujours propre pour la lobby à la posée, n'a la calme. Donc, c'est ça, non, ça non n'a tu cabine, on vidéo, n'a moins musique. la mpo na poubele pobele na nga etondaki moanaki bwaka yango eza te mpo papa aza te na kozwa cafe na otya na kati ya poubele na nga mpona e pesa solo te na ndakovila wana naomi mabango likoló siko mpo baki esokola bálala Donc, euh, ce qui est que -tour Nani, -tour à tour, il Nani, il a Ezekiel, non, ce so nous, Nano, Ezekiel. Après Ezekiel, tu so Nani, après Ezekiel, tour à Nani. Après Ezekiel, c'est le tour de Après Eden, après Eden, tout Sokola. ceaajournée moko ya mamalabana ebele boye cepas faci chance basukola chaque jour teso basukolak chaque jour eza facile te après là bango misato babrose natiki bango babrose bango misato nc après là nasokola esdras na elija don esdras naye kusake deja kosokola so na sokola elija koto nayebisaki yo nika yo sala boye yo sala boye nayo laxe ndeni akoki kosala ma atikake no te asokola ye moko don nalinga toujours konika ye tousa papa bango ayebisa yaki nga soki arovrisi d0x ans donc na

Hey, <laughs> yeah. bon <laughs> vwila wana tozala 2d heu bana nyonso balali na tikalinga moko donc nangi na prendre swin nanga sikoyo nakii na salle de bane na sokola so nasisi kosokola

O ganga simba awa chika awa salaboy. donc c'est pas facile. On est bon à monter dans la banane, solide, tous la qui bien, donc gaz à la soukam taille qui pas problème. on mm -mm. si quand a la bonne à comment la nana, donc et eh, na nana banane, qui n'a dans besoin à la calme, donc c'est ça. donc euh, yango naingai napartage na bino video oyo naingai mpenaloba ba bone guérison na ladiva rebesimaki diosi aza vraiment malade santé eza e bien te donc nzambe apesa yo bone gérison mpona baboina ladiva mikoló oyo basemaine tozo oyo tozokota la oyo ladiva azala na biso te na youtube aza na ndako azobela aza vraiment malade Merci d'avoir regardé la vidéo, n'oubliez pas de vous abonner, de vous partager, merci, bisous, bye bye, bonne année, bonne année à tous.